à péter mais jamais ezala moto mais oyo moni ke oza capable ya kolongola zei wana o sukoli yango bien na mai ya moto o longoli yango na mai après ozu ba ingrédients na yo nikaki ba ndembi ba matungulu tangawisi ezanga te mwa ndembi o sangisi yango o balusi yango na ngolo wana o tiki yango quelques minutes et kota no ba ingrédients wana kota après atapa 1 heure ou 2 heures o tiango la nzungu o tiango la moto au bâtiment mai mukie o tiango siko na moto moko ya mwase de façon que moto wana tango yango ezotoka moto malembe ebelisa mbisi tina kati après ce moni mai wana e commence le quoi e kauki et c'est le quoi moi soupe ndeto sala ya ngolo moi soupe ya mukie etikala wana o cheke pe mbisi na oso otala beso ki na kati ebeli nde siko longoli yango o servir yango na table ba mama alléluia amen tobeteli yesu mako. Amen ba mama. Amen. Nga recette nanga eza ya mabumu tangawisi. Na mabumu la biso tangawisi toza na litungulu, toza na ai, toza na kib, toza na libumu ngombe, toza na tangawisi, toza na huile. Ezo vraiment biloko mingi te. Toza na libumu ngombe, soko ndenge ba parti eza boye. Oko 4 en 2 parties, au 4 sous 2 parties, puis maloko la 4. Donc bon, morceau moka mike. Au sokoli yango, au tient la moto, au sous tangawis, tolongo yango ba poso, au yeko 4 en ba partie o ya boye. Eza vraiment minenete. Siko li boumangombe, constant la c'est qui vraiment lobi na fan de la kiango, donc faisons au moins 1h30. Po elemba penza ko lemba pa makasite mais ton ozoli yango o sentir que moi ko lemba moko ya bien libu mabuma ngombe o tokisa ngo na nzungu nango o te moi mungwa muke po ton ezotoka na moi mungwa ekotaka tanga wisi pe ton ozotokisa ngo eza na nzungu nango donc sokolo vraiment bien o te pe moi mungwa muke po o sangisa ngo ton o tala mabuma ngombe elembi otali tangawusi elemba penza te donc otoki songa censé ton ozolia ozo sentir que eza moi bien na munoko siko okozwa mabuma ngombe soki elembi ozwi mabuma ngombe obaloli siko na nzungu otokisela tangawusi donc tangawusi etikali na se mabuma ngombe emati likolo sima ozwi huile fota ozwa mesure muke oyeba quantité osali mabuma ngombe na tangawisi yango ndo ozwa huile muke po mabuma ngombe ezala déjà na mwa huile soko tie huile na kikalu okati matungulu otie matungulu osali ai na yo osali na cube osali na muscade osangisi yango okalingi matungulu osali yango esika moko donc eza sauce blanche batiaka tomate te ndembi te eumela ezwaka pena temps penza te po ntongo osangisi yango etoki kaka muke nde olongoli mais plan wana eza vraiment mingi mpona bapapa surtout que bapapa bautaka kayu mukongo pasi toza moyen mosusu te mba mosusu ke oyo kosala te eloko boye taka toya na poto bakotutaka batangawisi bakisa mukongo wana ezala vraiment mwa pasi mais oyo eza bien mpona ede mpe bapapa na biso mpona kayu donc papa koliango juste ntango awuti kayu ale nanu biloko ne ya ndako akopema ata po 1 heure sima azwi plan wana ale balia yango na kwanga te na fufu te na loso te balia yango kaka bongo do ozwi libumu moko ole na tangawisi omeli supu comme c'est tant papa zoli azo sentir nzoto donc amen. Est-ce que maman a mon tour nazali? Maman mon tour na papa kayu et puis maman mi Congo. Tamba moyo. Oh
recette à maman à Monique et ça a même temps qui se fait la bouche à comme papa. Amen. Amen. Mais on tourne à les alliés le rôle à Tangaou c'est de la Hanama Philippine la carte. Est-ce que la recette n'a pas de rôle à Philippine? On just souhaité parce qu'il y a déjà à Philippine. Déjà à Philippine. Maman Ahmed, recette na biso ezali ya liboke ya ngolo. Toti komona maman Irene asali biso liboke ya nzungu. Nde siko to préféré ezala moi des sortes pour na différencier. Donc o biso o nga nazo sala eza liboke ya liboke ya makasa. Donc to tira makasa pour juste epesa tsunga ya bien wana nde makasa nde abimisa ngo formation tsunga penza. Donc na kati ya recette na biso liboke oyo ya makasa. Donc naza na makasa yango oyo. Na liboke moko naza besoin de makasa. Toza na papier aluminium. Toza na tanga aussi oyo bateka yango na ba India. Eza basangisa na ai banika. Toza na saisonnement oyo epesaka biloko elengi. Ba mama mingi bayebi yango. Eza mon sodium. De haute saisonnement pesa yango. O eza neti mungwa, eza ya citron, eza pembe. Mais o eza kelenge soko tina biloko. Haute saisonnement de yango. Toza na litungu na biso. Toza na ndembi. Toza na citron. Toza na huile. Toza na muscade. Toza na pilipili. Toza na cube magé. Sikoyo toza na ngolo na biso awa. Tellement ba ngolo na biso oya mikolo eza awa eza munene mingi pona liboke esenga mwa ngolo ya mikie. Bon comme ngolo eza munene donc to bandina na kolongola ba salité. Ngolo na biso oba tekela biso a mingi ezaka ba koma eza vidé mais ezaka vraiment vidé à bien te. Donc tozomona o ndenge eza vidé ndenge tosombaki mais eza na salité kaka. To pasola boye. Tomona ke salité ezali a ezobima. Et puis tomona ba biloko batiki eza vidé te. Il faut kata biloko yo. Biloko faut kata ngona ciseau po ezokisa. Toza na biloko faut kolongola ngo. Toza na oyo faut kata ngondamo. Et puis toza na ba maseke o faut kolongola. Après na kati awa eza na ba biloko eza na kati awa. Na bomoni so na tie boye donc ba salité ezaka ke belé. Donc ngola zaka mbisi moko salité vraiment. Donc soko longoli biloko te ato tie biloko nyonso wana ezaki kitoko te. Donc faut vider vraiment ba biloko nyonso. Donc bomona na bimisi ba salité awa. Bomona awa pe ezana ba salité musu ebomba ka itiaka mbisi bololo. Mususu pe abomba maka awa. Soko kati boye omona ba salité a mwinde ezobima. Ba salité ezali awa. Soko kati susu koto yo omona ba salité a mwinde ezobima. Yango nde tiaka ngolo bololo. Soki esili comme ngolo eza munene mingi po aza vraiment akota ba assaisonnement bien, il faut kata ngo mikie. Au kati ngo mikie ou bien au pasoli katikati boye après au kati ngo ba morceau minene. OK. Awa au style singolo na yo au katikati ngo mikie toza na bassin au kamato tia mo na bassin awa ozui ma ya tiède ma eleka moto makasi te
Po soki mai eleki moto ekolongola posa ngolo eza suna elenga mbisite. Ozwi bangolo non ndenge okati mike otie na bassin ndenge tomoni awa. Okamati mungwa osopeli yango likolo. Ozwi citron oyo osopeli yango pe na kati ya mai ya tiède wana. Ozwa yango otiki yango ata 15 minutes 20 minutes. Pendant que ezvandi na mai ezobimisa juste bazei basalite. Po ndenge bakoma eza vide donc basalite eza kaka na bazei. Ekovanda na mai na citron po bazei elongwa. En attendant sila bazei okamati babiloko na oyo. Na sala ki neti na liboke na nga na sala ki na bimisaki 20 maboke eza demi carton ya ngolo. Nazwi saisonnement oyo epesaka elengelengi na okotia lutu ya mukie petit cuillère wana na okotia yango 4. Nazwi oyo na okotia yango pe 4. Na kamati litungulu na nga na tie. Nazwi cube magie. Nazwaki 15 cube. Na tie. Nazwi ndembi na nga okozwa ata de maboke ya ndembi otie. Okamati pilipili na yo otie. O mixe yango. Lero osisi ko mixe okamati tangawisi o ba esangana na ai otie ata okotia na katikati ya demi carton ngolo okotia ata katikati nango. Po kaka ebotsa biso ba supu. Po eza na soupe ebele po baboke eza lebele fesenga pe soupe po tango ozotia bambisi na maboke fo tia pe soupe po ebela. Tango osisa biloko no mixe yango nyonso mbisi no place otikaki yango na mai obimisi na mai otie na bassin mususu okamati biloko no nyonso o mixaki otie. Soko kosala liboke na olobi il faut préparer biloko no nyonso na butu elala na saisonnement. Na tango kolamuka wana estango osisi ko mixe okamati na demi carton ngolo na tiaki katikati ya luli oyo. Ya mulangi ya luli na tiaki katikati. Après, tu as l'aluminium. On a déjà tout comme na tango biloko eselela kina ba saisonnement. Tu as l'aluminium na biso awa pona liboke ezo senga faut kata 2 papier aluminium boye. Na makasa il faut ezami balé boye. Po soko tie makasa te otie kaka aluminium liboke tango ezala moto etobuka. Siko faut pe makasa azala likolo po mbise vanda a epesa solo. Ozwa papier aluminium no tie boye. Kamati likasa kwango tie boye mususu faut tiango ezala sens opposé boye. Après on rejoint siko maboke biloko no so saisonna ki déjà obandi kotia. Tango ozotia ale obandi siko kosala liboke na yo malembe bandi kokanga ngo. Tango ozokanga il faut sala ke makasa abima libanda ndinga za boye te. Orejoint ndambo kokata ye. Tango kati yango akoti aluminium siko ya komatela ngo mwa likolo po azika te na four osali yango boye liboke na biso yango esalami. Après okamati okoti yango na four okozwa yango sikoyo otie na four okoti yango ata pendant 1h30 obimisi liboke na yo nde tozomona maboke yango esalami awa esebeli déjà ndenge tozomona okoli yango na kwanga okoli yango na likemba lituma ndenge ka yo moko kosepela meza malamu na kwanga na lituma na fufu pe apete bato balingi fufu eza kitoko mingi. Comme on bif da panela ezali recette ya bangolaise osombi ngombe na battoir menga na préfère osomba na asda osombi ngombe okati yango okata ngo ndenge ya plan ya ndenge plan ba tartine okati kati otie wana avant o saisonner fo ozwi libayo tokatela ba matungulu ozwango okotuti yango otuti yango pe komi plan tant aussi ça otuta go o saisonner na tiara kib na ail mais na préfère ko saisonner soko ko sala ngo lobi o saisonner na butu
na tongo nango tango préparer ngo ozwi kikalungu mais onde sikoyo eza kikalungu te po osala ngo na nzungu fo zwa nzungu ozwi yango ndenge eza baplan otie mwa mafuta moko ya moke otie na kati ozwi bangomba okomi kotanda ngo na kati ya nzungu ntango kotanda ngo na kati ya nzungu ozwi otie na moto mais fo tia moto moko ya moke mpo etokaka malembe ntango ekotoka yo moko banda komeka ngo soki omoni ke ekomi kolemba mwa moke mpo ebotaka mai so omoni ekomi kolemba ozwi okati carotte okati bacarotte na matungulu fo kata ngo ronde na carotte nsima otie likolo ofiniki yango na moto wana kaka ya moke ozwi olambi loso mpo baliaka yango na loso olambi loso mais loso yango fo ezala ya pembe loso yango soki olambi yango na nzungu ya loso mais loso yango fo ebima moko ozwi osali salade normale normalement biso na ngola tobanda kosala yango salade ya tomate ya vert mais lokola emonana mpe atekaka batomate ya rouge ozwi okati concombre okati matungulu osangisi na yo salade mpona kolia yango ozwi sani na yo servi ozwi ndambo ya ngombe otie ozwi ndambo ya loso otie pembeni ozwi ndambo ya salade otie kaka na sani wana nsima ozwi mayonnaise otie na kati recette na ngani yango Maman, alléluia. Amen. Nzamba kumisama penzaza munene. Amen. Pla lelo na ye nango mibale. Ezali comme l'autre fois, tomates farcies aux crevettes et puis poulet farci. Bon, tomates farcies, eza tomates na sa kimbali boso, na sa tomates. Naza na crevette, naza na mayonnaise, naza na citron pour na crevette na ngai na sopela crevette pour elongola sola zei wana ya mbisi ya wana ko sopela ngo citron. Tomate na ngai nazui tomate na kati yango de sorte que partie assez ezala munene ya likolo ezala kwa ekoti na fungoli yango na vide tomate la veille pour le lendemain le na kosala yango ezala penza après tomate ezala na kati na maite na longoli biloko ezaka na kati ya tomate chair ya tomate na tili de côté na bwaki yango te po na ko recueillir jus ya tomate wana na ko sangisa yango na mayonnaise pour epesa mayonnaise couleur elongola ngo couleur a pembe epesa ngo mwa couleur moko rose mwa mukebo. Alors na vide yango la veille na lalisi yango na position ya donc libumnase et donc pour ma union surtout kita ti lobi na tongo. Alors le lendemain on la komi nazui crevette na ngai na sukoli yango na sopeli yango vinaigre longoli buana ya mbisi ale na sangis nazui moi mai oyo ya jus ya tomate wana na bimisaki la veille na sopeli yango muke kaka na tomate ebele te po sino te kokoma pe mai bien te na sangisi moi jus wana na kati ya mayonnaise nanga na sangisi na tie moi mungwa na bakisi moi mungwa muke po ebleka pete mayonnaise za déjà na mungwa même yango moko crevette ezala pe na mungwa. Alors na sangisi sikoyo na sangisi mayonnaise na crevette na sangisi ti comme pesa homogène nazui ba tomate nanga surtout na yaki vide et comme pesa tout à fait vide et puis mai ezate na kati comme très sèche
nazwi na remplir yango natie yango na mesure nga na moni ke koki ale nazwi couvercle na nga na ti likolo na ranger plat na ngai natie salade na se po efandisa ba tomate yango bien ebalka ebetaka ba chute te nde yango wana salade na nga crevette. Bon, soso poulet farci ezaka nde totumbaka soso mais sans mikuwa na bimisi na longoli soso na kati ya poso ya soso na longoli misuni na ye nyonso na tika ye na poso de sorte na poso wana ezala mpona kozwa plus facile na kamati na fungolaki awa boye mpona kobimisa yango facilement mais ntango mosusu okoki mpe na yo kofungola te soki oza na makasi mpenza oza na patience okobimisa yango mpenza bien otiki ye poso na ye mobimba obimisi ye misuni na ye nyonso na mikuwa na ye poso etikali kaka yango moko kaka nzungu apamba. Alors nakamati misuni ya soso wana nakoza mpona soso nasala soso moko mobimba ifo nazala soso mibale mpona kozwa misuni nango naza na mixeur na ngai mixeur oyo ya biso ya ndako tonikelaka bapilipili wana yango nde eza bien mpo ekonika yango makasi te esala lokola viande hache te yango ekopesa yango mwa misuni kozala mwa minene nini mpo enika mpenza bien mpe te nazwi poivron moko vert ou na jaune na kati yango natie misuni au fur et à mesure non nakotia misuni ebele te na kati ya mixeur po sinon te ekonika mpenza bien te au fur et à mesure natie nazwi mpe céleri na kati nazwi baépice mosusu ya poulet natie mwa biloko ebele matungulu ai nini baépice yango boyebi kaka oyo totiaka mpo epesa goût na biloko na niki nango donc nalongoli misuni na mikuwa ya soso nalongoli nyonso tu natie na niki nakamati natondisi poso wana na reservaki de côté natondisi yango na kati ya nazwi misuni wana natondisi na kati ya poso wana mais wana nyonso nasali la veille natondisi yango na nsima nazwi mwa bapomme de terre na kati yango en tranche avant nakanga libumu nango nalalisi bapomme de terre nakamati na ngai nabosana misuni wana nazwi jaune d'œuf moko nasangisi na kati ya misuni mpo misuni efanda esika moko epanzana te lere ekolamba natondisi poso wana avant nakanga soso yango natie nalekisi bapomme de terre en tranche na likolo ya libumu wana po ezwa mpe forme bien nakotisi na makolo nasali de sorte ke nakoka kozwa mwa forme mais kote ya maboko okoki na yo kotika maboko na yo ezala nango na mikuwa nango mpo okoka kosouleve okoka kobalola soso mais na makolo tokoki kobimisa facilement misuni wana oreforme makolo mpe bien natondisi natie nini bien ale nazwi singa ata singa oyo tosalaka suki na tonga oyo ya batonga ya minene nasombaki na recoudre libumu ya soso yango natongi ye bien napesi ye forme na ye mpenza aza na forme na ye mpenza ya bien. Alors sikoyo le natie ndenge wana ifo sikoyo nasopela yango mpe sauce moko oyo ekopesa yango poso wana goût ya bien na couleur à bien. Na sauce wana nazalaki na beurre nazwi ndamba beurre na yandoli yango natie poudre moko babengi cumin natie poudre mosusu babengi curcuma osezaka jaune osezaka nazwi mpe poivre moulu ya pembe pa ya noir nasangisi nazwi épice ya soso ya bateka mpe nini wana assaisonnement ya soso nasangisi
na sangisi pena bien na kata sauce wana ezaki na beurre na ba poudre wana so na tiaki nazui 2 cuillères ya liqueur moko babe ya vin babengi en serre c'est à 20 moko boye ya ba nini ya ba espagnol nazui 2 cuillères nango na tie na kata ya sauce wana na ningisi pena bien et petit couleur ya curcuma et petit couleur nini et petit goût ya vin ya cerise donc et petit goût kitoko allez siko na sopeli yango likolo donc na latisi yango nzoto nango mobimba na pakoli yango lokwa mwa peinture bopo ekoma mwa kilo na pakoli yango tie yango na frigo la veille po efana na kati ya sauce wana bagu wana sekota allez na tie na frigo le lendemain de na bimisi nazui papier alu nazui sani na ngai ya kotia na four na tie papier alu